Samba le bel ensemble la commune. C'est arrivé, Seigneur. C'est le début des frères. Que l'homme ne vit pas seulement du pain, mais de toute parole qui sort de la bouche de Dieu. Papa, il est vrai que mon frère et soeur, papa, laissez-nous à faim. Laissez-nous à soif, Seigneur. Nous sommes venus affamés. Nous sommes venus, Seigneur, assoiffés. Parlez-nous, Seigneur. Instruis-nous, Seigneur. Guide-nous, Seigneur. Laissez ta parole, Papa. Nous sois favorables. Laissez ta parole, Seigneur. Oh, nous voulons de l'autel. Laissez le peuple de Dieu. Nous sois favorables, Seigneur. Si ça va tout, Seigneur, notre Dieu. Nous avons soif, Seigneur. Les amours de nous, Seigneur. Ton peuple est béni, Saint-Esprit. Oh, Dieu, soyez béni. Merci, Seigneur. Nzambe azala biso na mama oyo. Amen. Olimo na Nzambe sala musala na mama oyo. Amen. Nakosenga na ndeko za musika ofandi okotelema likolo opusana. Bien-aimé, nazoninga na biso likambo moko oyo tomoni bato kosepela, oyo tomoni bato kosombela bana bilamba, bato kosomba bilamba na bango moko, eza kaka mpona chiffre oyo échange, mais moi ezalaka kaka le même moi, tongo ezalaka kaka le même tongo, midi ezalaka le même midi, butu ezalaka kaka le même butu. Eloko nini nakoyebisa bien aimé, eloko eko changer quelque chose na bomoi na yo, ezali attitude na façon na yo ya komimema liboso na Nzambe, na façon na yo ya kotambola nde kosala quelque chose esika na bomoi na yo. Oui, olembi te bamosusu bakozala balembi bazozela peut-être programme ya vendredi ya jeûne et prière, mais non yo olobi ke te nazolinga nakende otoka mai ya bomoi lelo na tongo na ngoba. Lelo nazolinga nakende kosukola, lelo nazolinga nakende komela. Bien-aimé, eza hasard te, nyonso eza na mabongisi ya Nzambe. Nzambe ayebi mais pourquoi oye na tongo bisika oyo. Mais eloko nakosenga na yo olongola distraction, ozwa vraiment sorti na yo l'importance, ozwa vraiment kokoma na bisika oyo na importance oyebi eloko oyo kosala awa. Eza teke mutu, eza mutu lokola batindiki, eza lokola mutu bazomema na ta bato mosusu basambe ya tikali kimia, bamosusu mutu oke ezobima ye azoloba te atikaka azobouge mutu te. Oyebi eloko oyebi osala te, oyebi eloko oyo kosala te, oyebi eloko oyo kosala te.
na moment oyo tosa oyo eza moment ya kozanga kotika la kimia eza moment ya koloba parce que temo topesi façon peut to bâtir année ce que oza moto molimo ko comprendre mpona yo nga na koyebisa yo kozangisa mokolo moko te parce que tozopesa formule ya façon moto akotonga vi na ye. Oui, tu construction. Tu as la construction. Tu as la église. Construction solo. Et ça, on ensemble solo. Ceux qui nous ont tonga, nanazate, azotonga la vide. Mais ceux qui n'ont pas la kachouane, c'est que nous avons tonga solo. Amen. Et moi, je pense qu'il y a une étape pour nous relaxer. Après, tokotonda pe tokumisa nzambe ndako ekosila ndako wana nini ekosila eza moment oyo nzambe apesi ya prédication ya construction ekosila okose sentir capable okobanda pe kotonga bavi ya bato mosusu okobanda pe koloba makambo ezosalema na bavi ya bato parce que yo moko vi osotongi yango. Amen. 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 Na yango nakosenga ndeko akotangela biso mokanda mukanda kotangela biso ezali mukanda moko oyo eza na thème na biso ya lelo mercredi. Thème wana ezali ezoloba ete ma vie doit changer. Amen. Amen. Ma vie doit changer. Ezokoyebisa mutu moko oza na vie moko oyo moko il faut changer yango. Vie oyo vivre eza vie na yo te na yango te mwana ezopesa vraiment conscience mpe ezokointerpele mutu ye moko ma vie doit changer. Vie nini oza nango oyo ekokolongwa ya sika eya toujours ma vie doit changer. Toujours mitala biso moko tozomijoge na ntongo mpo obimisa mutu kozozwa George ozotya otala mafuta eza bie eza te tala mai eza bie eza te wana mutuka mais mpona yo moko loyebi bible ezoloba bosexamine bino moko bosexamine bino moko c'est-à-dire que ndenge moko ozwa checking que ndenge ozwa tonga que ndenge omicuba tala température ya foi est-ce que eza normal? Oui. Tala na température ya kondima na yo est-ce que eza bien? Pepe moko eyebi yango esili non. Examine-toi toi-même. Bamingi bazokoka kosaisir te bazokoka kofanda nese te à cause ya 365 jours oyo eza une année ya pamba 365 jours okopesa nzambe mikolo boni baza na ngolu nzambe pe poni nzambe bandi deja komema bato mingi bazalaka fort à partir ya début d'année. Na début azobanda ba prière azobanda parce que azana objectif moko oyo yebisi nzambe année oyo eza année nanga. Mais oui ezola ce défi bongo kolancer na défi diable pe azotala zoninga yeba bien aimé le toko sambe to yebisa nzambe maloba makambo ko salema na kaya kindo kuna. Amen. Amen. Aba ofunga biso mukanda ya Juge 6. Ngona mukanda ya Juge 6. Ozotanga na charisme. Ozobandana na 25. Ozokitanango. Nous lisons le livre de Juge au chapitre 6e, nous commençons au 25e verset. Dans la même nuit, l'Éternel dit à Gédéon, prends les jeunes taureaux de ton père et un second taureau de 7 ans, renverse le thé de Baal qui est à ton père et abat le pied sacré qui est dessus. Tu bâtiras ensuite et tu disposeras. Sur le haut de ces rochers, un autel à l'Éternel ton Dieu. Tu prendras le second taureau et tu offriras un holocauste
avec les bois de l'idole que tu auras abattu. Gédéon prit 10 hommes parmi ses serviteurs et fit ce que l'Éternel avait dit. Mais comme il craignait la maison de son père et les gens de la ville, il les équita de nuit et non de jour. Lorsque les gens de la ville se firent lever de bon matin, voici l'autel de Baal était renversé. Le pied sacré placé dessus était abattu. Et les 50 ont été offerts en holocauste sur l'autel qui avait été bâti. Ils se dirent l'un à l'autre, qui a fait cela? Et ils informaient et firent des recherches. On leur dit, c'est Gédéon, fils de Joas, qui a fait cela. Alors les gens de la ville dirent à Joas, fais sortir ton fils. Et demain, quand il a renversé l'autel de Baal et abattu le pied sacré qui était dessus, Joas répondit à tous ceux qui se présentèrent à lui. Et c'est à vous de prendre parti pour Baal. Et c'est à vous de venir à son secours. Quiconque prendra parti pour Baal mourra. Avant que le matin vienne. Amen, amen. Amen, amen. Amen, amen. Bien-aimé, le sepele qui m'a cassé dans Otanga. Nazoyoka Nzambe azopesa directive na Gédéon. Azoyebisa Gédéon. Eza na makambo esalama na famille na bino. Eza na makambo etiama na kati ya ndako na bino. Me nakoyebisa yo zwa banyama oyo ya moke na ya seta. Nazoninga okota na ndako tosala no chimie. Chimie nini tokosala na yo? Tokokende bisika oyo bapapa baloba mabe bato oyo nyonso bakobotama na famille oyo babanda bota ava babala. Alebisi bango kota na ndako ya tata na yo okokuta bisika oyo bakunda bakisi place mabala na bino ezalaka. Eloko nazolinga yebisa yo Gédéon, yo kende kopanza otelo ya mabandoki batia, otelo ya bakoko batia, et après osalelinga hotel. Gédéon yoki akontina ndako ya tata na ye ake kopanza makolo abuki hotel abebisi stati ya Baal asali ndenge Nzambe ayebisaki ye atie nyama asali Nzambe hotel. Bien aimé, eloko na sepelaki yango Gédéon asali bongo Nzambe ayebisi mingi mingi bato bazalaka mabe na famille na bino salaka makambo wana na butu. Tala bien aimé, eza système moko ya kitoko ozolonga na ndako 5 heures oyo alokaka peut-être alali sikoyo yo sikoyo oke sikoyo kosolola na Nzambe mpona okokisa 8h30 ozonga na ndako. Tala makambo ezosalema selo molimo wa Nzambe ndenge ezoinspire yo. Bamingi bakoka kolamuka na ntongo te azose sentir kilo mpona nini bakomisaki cheval na butu mukongo pasi pongi kitoko epongi kitoko pongi ekosila ele ekosila nzala ekokanga yo kaka souffrance ekokanga yo kaka. Gédéon apanzi hotel atelemeli yango aniati hotel asali hotel mosusu bato famille baye bato quartier baye bandoki batelema bien yo mwana na yo ake kopanza hotel na biso
Paul aza vraiment na kanda ekeko na biso ebukeli makolo tokosala nini babi botika ekeko yango moko milobela soki ekeko ya solo eza nzambe botika yango milobela bien-aimé tala nazonga na peso kanda nazonga tosambela omoni nzambe mpo eleve moto abandaka na ye nono na ye moko akobeta ye akokota na kati na ye po aza na mission na ye. Oui, il fallait d'abord je dois renverser po abima voyero, il fallait renverser po abima libanda akende kokweyisa akende koganye akende kobunda bitumba public. Amen. Oui, omoni ba David amoni Goliath alobaki kanga monoko incirconcis akopape bambata na kobeta ye bato bayebaki te ere bazobenga David mwana mokie azeki bango stop ngana sina alia lion ngana sina bete bawusi oyo esangi eloko te tala omoni bitumba oyo yaka kobunda atongo oyo kobunda awa na kati ya priere tala eza balion ozobeta obstacle eza ere okela mosala okuteli eza ere ozobima sikoyo okuteli na accident omoni mutuka ezobouge kobi au nom de Jésus Christ ali mutuka ezongo normal mutuka ezongo bato bakati ya mutuka o mutuka ene baluka ya yo nde ozali na kati obikisi bango bien-aimé eza na babiloko mosusu yo aussi déjà olongwa na baétape wana c'est-à-dire oganya bitumba mike siko oyo baamonaka eza monene wana mpona yo eza moke. Amen. Muzulinga tout c'est le quoi Gédéon il a renversé bien-aimé nzambe sikoyo bike wa loko obeti bitumba famille bino tala yo ndeni nanu omibeti te nanu omidélivre te ozobanda koyebisa bandeko na bino ke bokobonga te système ya famille ekanga ko nanu baloba na famille bato nyonso bazala na façon telle mais yango wana mpe ozali il faut d'abord komibeta komilongola na étape wana ouais tozo renverser le motel ya batata na biso balobo batia mabe mpo na biso basituation batia mabe mpo na famille na yo lelo tozo renverser yango. Mais la sepelaki parce que ezalaki directive ya nzambe arenverse atiki vide te ele arenverse atie mpo na nzambe. Amen. Abi te a partir lelo na ndako na biso tokokumisa Jésus Christ. A partir lelo tokokumisa Jésus Christ. Amen. Oui, eza mpe mabe oyo ezoya na basali ya nzambe nde nazoyoka boye noyoki ke paster moko na église moko songolo abeli liboma me nzambe aza kuna me mpona nini bakolongola liboma te mabe esi ekoti bien aimé mabe esi ekoti bien aimé mabe esi ekoti bien aimé. Oui, ye ezalaki paster mpona nini bazosala basacrifice bazosala basadak makambo mabe bazovivre na basima ya bato nongotambola nzoka azolinga vivre na etone na yo tazolinga vivre na bachance na yo moto azolinga vivre oyo batia na ndako ya tata na nga hoteli nyonso oyo baloba na famille na nga lelo ngai Gédéon nazopanzango babilakeli nyonso mabe oyo basala oyo biso no tobotama te oyo tokuta mpo na tour na nga nazopanza hotel wana simba mabele tombola ngobo tala loba biso nyonso touti na mabele yo koko yo toke famille soki autaki na source ke olokakanga lelo nazopanza mama wana ses mama wana se loba lelo andela na panzi mabele yo pe makolo le bukani. Amen.
na koninga nzambe redonne mpona début d'année oyo début kaka ya makambo année oyo ocomprendre ke noza na droit te ya kotikala obie ya kozala na kati ya distraction te mabe kolata yo bandoki mingi baprofitaka mutu na début c'est-à-dire ere abota batali étoile babia il faut tosalisa inceste po tokanga étoile na ye lokola aza nano inconscient na makambo ya nzambe il faut tobeta ye loko tel po akota je na kati ya prison na biso totyakadena oui yango na bike nde le début nde ere ndoki alinga kosala système mpona kokanga parce que ere okoma na bajuillet na baout na banovembre osi ofungwami omoni ane ekomi kosila fo na ensemble masakangaki depuis kala me yango tozobanda na début na kati ya force makasi po ete na 2021 toza na besoin ya kimia na kati ya gauche amen loba nayeba yo te soki ke yo tiaki hotel lelo nazobuka kati na bino soki eza ensemble otika ya milobele loba yo nabuki yo au nom de Jésus. Amen. Bien nzambe azala besoin na yo asala na yo quelque chose. Si ko pasa na yo quelque chose abandano na kati. Wa fo bimiso libanda. Amen. Monde na inga bandano na kati. Abandino na succès ya kati. Bandino ko convaincre famille mobimba. Mutu wana koma na nzambe te mutu wana akoma banga nzambe amele suma salate to mona que c'est a changé c'est vrai so era prière à kanuri sakaki yesu lo asi a attitude neza mutu on se convaincre de sali botano pour era so bimel banda na solo kitoko na parfum malamu amen sikaza mbalo ngolo parfum masala amen sikaza mbalo ngolo parfum mibali amen acha parfum libala amen sikaza mbalo ngolo parfum solo amen amen. On peut s'assurer qu'il toque au nom de Jésus. Au nom de Jésus. Bien aimé, tout est possible à celui qui croit. Ce qu'on dit, ni l'eau n'a pas le bawa, mais qui ne documente pas le salut, mais le salut. Amen. Na yebi oyo Bible soloba oyo nyoso ya tata na ngate ekota na misisa na nga na makila na nga ekopinwa malelo. Boka wana moto et kosika la fête amen nanya mwa chaki yo loko maloba nini ngo baloba kili kolona nga to sambe denime tero na yebisa yo mission zamba zanango ezaka na commune na binote ezaka na quartier na binote ezaka kaka pona Kinshasa te ezaka pona Congo te ezaka pona Afrique te ezaka pona makambo ya monde entier le ba Jésus on peut signer pouvoir on peut signer force ya kotambola kola banyoka kola ba scorpion bima kasi mon côté onuinga yo olona oloba na famille nanga libota nanga vinanga lelo zobuka makolo zobalusa oya mabe okoma malamu okolo Yesu oba Jésus yaka Alléluia. Ele ba msusu bakobima na bakasho na bashene bacheki bango na basinga bakangaki bango oui bablokaki yo pole nini batenelaki yo pole nini loba nazobima lelo loba nakondima loba nazobima lelo loba nazobima lelo nyonso yanga nazobima lelo omona maboko mbele sotalisa bisika bazali olonga tobwaka moto sikoyo zala concentré
Tulona toboka moto sikoyo. Nakokoma biso moto belema tokende kobete maboko. Tokende konyata, tokende kosambela, tokende kodekale, tokende kotumba. Oyo nyonso mabe, oyo moni keza otele, oyo moni keza maloba mabe, elandaka bino, etelelaka bino, kende koboya ngo, kende kopanza ngo, kende kozikisa, kende koneutralize, nyonso mabe, tomanga babeleme, tomanga kozala concentre. Non, kozala distraite. Non, kosikala kini etobeleme. Oyebite, priere osalaka ezelelese. Maloboloba esalemaka. Non négligeaka oyo moko. Alors bitalisa maboko, talisa bisika bandoki bafandi. Talisa bisika bakozamo mabe mpo na yo. Tolobi envoye tokoboka moto 3 fois. Tolobi envoye okobota nyonso ya mabe oyo elobama na kindo okosinye mpona yo tolezalaki otele na reserve tolezalaki bale mokai makolo tolezalaki bandoki bakwaya twakande bileme te ya yo te bileme talisa bao bisika bazali nala concentre ozolinga toboka moto mona bango malamu bakima yo te konatepe bango te envoye toma maboko sobeli babi 3 fois tozokende lisusu moto ozoboka azanga ata moya ya kotala osimba misu na esi azanga ata moya kosimba tokomonaka makoko mbala likolo sala konsote alisa bango bisika bazali toka lisusu envoye tombala maboko pour la 3e fois tombala maboko sika pour la 3e fois pour la 3e fois ozokota na famille ozokota na kati ya makambo mabe ozokota na kati ya liboka na yo ozokota na mosala na yo ozokota na kati ya quartier na yo na ndako na bino beleme kotikala kino te sobela kino kosope sala konsantre komomobobimala likolo envoye
tosala au nom de bien-aimé yoka kozala discrete voilà ozolemba va non na stoppe te ozozanga maloba mais tala makambo basala ebele ezala ozolanda biso ezala oza présent il faut ozala même attitude eloko batie wana batie vraiment yanko esalemaka ndenge bango batie wana mais oyo ozosala ozobebisa mpo ya yo ebanda osala sikoyo mpo ya yo ebanda osala il faut bebisa wana mais oui il faut ozala concentré il faut ozala na bacapacité il faut ozala na malobo oyo oza sire ekei mpe esali makambo nasimbi mabele babika eza source ya mutu nyonso tu biso nyonso tu toza créé touti na mabele yango jeunesse azobaka toyaki na mabele tokozonga na mabele ndenge oyaki ndenge bazokunda amen sikoyo nazoyoba boye lokolo oza mabele okozonga mpe kaka mabele amen yo ozokende kosimba ezala moko ozoloba au nom de Jésus ata ozalaka esprit ata ozalaka moto osi okufa ata oza vivant mosala hotel na vi na nga na ndako na nga te na panzi hotel na yo maloba oyo elobaki ya mabe nabebisi yango nga na yaloba lelo oyo yanga nde ezotikala place wana nazozwa offrande mbeka priere na nga lelo nazotya wana ngai nakozala molongi ngai jamais nakovivre vie oyo olobaki yo ozobebisa mpo ya yo maloba erenye yo bando sambele te tozobi ke tobebisa wana lokola toza kwasheno tozwa oyo ya biso totya oyo ya yo nde bando renye yo siko ozotangela yo biso atotyaki na kobota te atotyaki na kobala te atotyaki na kovoyage te atotyaki maloba nini eza hotel na yo mais lelo oyo nga na ye onabebisa oyo olobaki ezala olobaki yango na butu ezolobaki yango na kindoki ezolobaki yango na se ya mai ata nanu nga na botama te nalobi au nom de Jésus maloba wana ezopela moto lelo loba ezopela moto lelo ezopela moto lelo lelo ezosika maloba nyonso na hotel ya yo otyaki mongana eza esclave ezopela moto ezopela moto ezopela moto kalanga ezotika na yo ezosika ezosika
yo bien. Okosonga bongo te. Toyepa oyo aleki nyonso na nguya. Nzambe tukula biso njimi ya bana bato bagila. Oleli mpe mingi delinga. Oyo azolela wana aza nani. Place ni ya fandi. Place nini ya fandi. Bien tala biloko batie na nzoto na yo. Nazoloba boye. Gédéon akotana na epala bango. Tala kotana na vino sikoyo. Nzambe apesa maloba no makasi. Ero koloba kodeklare mpona yo moko. Omisala délivrance. Bamosusu bakoloba bango moko. Molimo ya Nzambe komema ye. Ata po yo protéger ka. Dala, omoni ya to déclarer mpona bato. Ni tozali bana. Tozo déclarer makambo esalema mpona bato. Mais ya yo siko napesi pouvoir na monoko na yo. Oui, bapesaki Jérémie pouvoir babiloba. Ennemi nyonso kotelema boso na azozika. Maloba no ezobimisa moto. Amen. Eloko batie na vi na yo ekobebisa ngo lelo. Loba nyonso ya mabe. Oyo lobama. Ezala na butu. Ezala na mo. Na nzoto na nga. Yo osalaka mosala na vi na nga. Lelo nazobimisa yo. Loba lelo ozokabolela yo. Azoyaka na forme sécheresse. Azoyaka na forme malédiction. Na nzoto na nga. Loba biloko na yo. Bisaka na yo. Yeah.
nde mukolo nzoto oyiyo bavie eza yanga nabimisi yo na Saint-Esprit remplace bango eza nzoto na yo place na yo ezala concentré eba Jésus beleme nazoninga obelela mokonzi wana eki bakonzi nyonso nazoninga mbongo na yo soki ekokauka soki ekosuka esuka nzambe azobimisa ndeko mwasi azobimisa ndeko mobali lelo oyo eza mokolo na yo kozala discret te beleme zala concentré zala na ekulusu tombola maboko mibale puissance ya nzambe kosimba lisusu ozali puissance ya Jésus ekolata yo bashere basinga batiaki yo ezokwela lelo ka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  chilobu cha makande nzambi wa bukola Jehova Jehova sera concentré Allez, sors. Allez, sors. ezala na kati ya utile ezala na serma puissance ya Saint-Esprit ekita bachaîne nazobaka na sika ebalo ya sika ekota ya mabebi au nom de Jésus Christ Nazareth siraka ya Nzambe salvele aliyamba ezokota na mokana moko allez reçois au nom de Jésus Christ allez ezokota au nom de Jésus Christ Nazareth allez au nom de Jésus Christ na nyonso na ebima na kombo na Yesu Kristo Nzambe apeso stabilité apeso bana apeso victoire kombo Jésus Christ Nazareth. Alléluia.
consacré maboko mibale lokola Yesu otikanga te momo ya bolingo loboko otikanga te Yesu zala consacré azongo molimo nzambe ezokota kati na sikolo salokolo ozoyamba misuna yo ya kokanga ye wana visite yo ye wana kota na bomoi na yo ye wana tandisa bakati na yo nzambe azopesa mutu bango forme nzambe azopesa mutu bango forme nzambe azobongisa eloko moko nzambe azobongisa vie ya mutu moko nzambe azobongisa mutu moko pinzoli nzambe abangisa pinzoli lololesila nyonso na yo ezonga ina ye ebaluka ya mabelongwa ya malamu efa eya ya malamu eya esala batu bakamwa yo kande motomoi maboko tozoloba elongo loba merci mpona makasi opesinga merci parce que olongisinga merci parce que nakweyisi bango baninga te nazoleka yanga nyonso afungwami merci Jésus pour la force pour la puissance pour la elonga au nom de Jésus banda kotatola makasi ozilo bana longi bango esili na komana kosama te banda kotatola odi sango kupesha bukitu odi sango kupesha signe victoire. Tombola na signe victoire. Loba année oyo. Année oyo. Eza année ya kotonga. Eza année ya kotonga. Kotonga vinanga. Kotonga vinanga. Année oyo. Année oyo. Na kosomba pe mapango. Na kosomba. Na zotonga. Na zotonga. Au nom de Jésus. Au nom de Jésus. Au nom de Jésus. Mais pour le moment, on a année oyo. Eza année nanga. On va 365 jours. Eza ba jour nanga. Jésus a fait singa. 2021. Anyatio. O matelanga te. Ala kozali corona yo. La situation nyonso. Au nom de Jésus. Aïe na pesiami. 2021. Et pas Yesu. Pesinga. Et on a tombé le victoire. 365 jours. Et ça yanga. Pendant que le makambo est salé, on a 365 jours. Pendant que le makambo est salé, on a le makambo est salé. Pendant que le makambo est salé, les autres
Nala nazoka molimo nzambe epusenga to bandela malobo. Lobanga na komata ba avion international. Azoni molo baka ko molimo nzambe epusenga lobanga na komata ba avion international. Na kotonga ba école. Na koyede ba orphelin. Na kotongela banzambe ndako. Na kosala makambo mingi. Au nom de Jésus. Le beloko nyonso. Babengi dollar. Ezala senanga. Ezala montagne. Ezala senanga. Ekwambienga. 100 000. 1 million. 2 millions. Ekwambienga. Ekopemisa na pete. Banga na mati. Dollar. Kiti. Ane oi. Ezane na. Ezane na. Ele yoka. Bible zolo ba auto kangina se. Nicolas kangina. Ele ba kama auto ba avion. Auto ba kotongela nzambe ndako. Auto ba kotonga ndako na yo. E okosomba biloko. Bible sikoyo lobi oya kangami na se. Siko bande kanga wanza mbota ngona lo bando kanga mo. Bashe basini célébrer. Papa aussi bi mo ko la mo na kinde. Yobi ko tele ko et salami au nom de Jésus. La moquée n'est pas et salami bongo pena lola au nom de victoire. Seigneur Nzambe, merci na makambo oyo sala le bonjour. Zambo bengi biso pamba te. Olobi ke esprit na yo ezali kolela biso. Autant annoncer bonne nouvelle. Peut-être libérer ba obakangi. Nzambe bonne nouvelle oyo ebimi ezali yo moko liloba na yo. Ekota na vie ndeko mwasi, ekota na vie ndeko mobali. Epesa vie. Oyo bakangaki ye abima na kasho ya kindoki. Oyo nyonso to atiaki hotel oyo bandaki kodomine ye ya domine yango. Lelo oyo eza mokolo na ye ya stabilité. Pambola moko na moko oyo azwaki année 2021 te azwa yango lelo. Pambola moko na moko oyo azwaki 365 jours te azwa yango lelo. Na déclaré esengo na vie ya moto moko bandaki kolela. Tika bozongi na biso ekambama na se ya loboko na nguya. Basuno batambola na moko na moko. Pambola bango bakoma na kimia oyo basengi bavivre yango na kombo na Yesu Kristo bondeli. Amen. Amen. Est-ce que vous êtes à Moulolo Tinanga?
osambelaki nzambe apesi yo victoire te nakopesa oyo minute ya prolongation ata seconde ene azobabete mololo ekozwa maladi moko efana to gangi kabo ebimeki nazobabete mololo nzambe apesa yo yango oyo uti osenga ozwa mpe 2021 osala ondirike balobi na yo te babi na bamosusu te bien me nazobande na yo nazolinga otombola bongo bato anga baboyoka bete mololo makasi ça y est 2021 au nom de Jésus. Masasa ya sima ozala parmi bao bakotonga église oyo katikati ozala parmi nzambe atambola yo otambola partout na monde omata mpe avion international okende mpe amen nyonso olingi oke ezala dubai chile te nazoba nzambe atambwisa siko baasie amen okokende na nkombo na yesu kristo betele yesu maboko makasi